Ya Frida Masiala. Écoutez Simplice Chance. Nathalie Kitoko. Bibiche Chibida. Titani La Simplice Soyemba lelo e sentiment ya nzoto. Yo ma bango banda oyo bango ezofina kaka telefone. Telefone tezoyoka otonga nayoka. Ozwa solution. Mama, nani ko? Eza ngai mama, bapongi ya moi boye pourkui? Nga likambo na moto nakola na pongi ya moi te, napemisa nzoto te. Mama, lamuka na otoso journal oyo naa mabe makasi. Mama, nalingaka komata te. Makambo na na balabala kuna okoya kosukisa yango epai na ngai te. Mama, naotina makambo na balabala te, makambo oyo esepelisanga te. Mama, na famille, mama, biso papa akufa. Ngai kufa, mama bakufa, ngai naza na moto te. Mama, nayebaka nde papa ava kufa. Oh. Toa mikie, mais papa alobela biso maloba kitoko, ayebisa biso: bana na ngai, bokozala bana moko ya lipamboli na vie na bino, bokozala bien. Motiopi fo bala obo tozala bien na vie na bino. Mama, vie na biso pourquoi eza boye? Ya Gesho, mama, vie na ye eza mabe, ngai vie na ngai eza mabe. Baninga na ngai nyonso, mama, oyo tokola bango na quartier, bakendakenda bapoto. Rika, mwasi ya pembe, motema de Chris Mela na Allemagne, mama, baba camarade na nga te. Beldine Sekuru, Marceline Kigoma, mama, bango bandaki kolia ndako na biso te. Lelo baza na Paris, bazo renie. Ekomi fonga nabenga bango batindela nga mbongo. Mama, ayebisa ngai, mama, vie na nga boye? Oh, mocobi mela mpe soi te. Likambo nini? Bato nyonso baza na poto balelaka nzala te, balelaka pasi te, bamonaka bitumba ya molili te. Me bino bato baza na Kinshasa, likambo nini? Kanga monoko na moto mpe soki olingi obokai ngai ndoki. Baningi bokolaka na bango te te, babundi na vie na bango moko. Mwana lokola Kati Boko akende États-Unis, abundaka ye moko na vie. Ndeko na nga mosusu nani oyo, Ani Mavata Boko, mama pasteur, akende poto na lolenge na ye. Bino bana mombabana na bota bino, boteka ata linyoko na kwe te, botambusa ata nguba na balabala te, boteka ata bazoka na kwe te, bosala ata likablo ya moke te. Bolingi vie ekitela bino mpe na moto na facilité na pete. Mama, longwa, okangi nga ndoki. Nakangi. Loba mama, oza ndoki, moto oza koloka. Oza ndoki te. Loba na mokuse, mama, oza ndoki te. Mama, leki na yo moko Zoe Kumbi, motema ya Brise Kumbi na bandi, ayebisi yo: yaya, est ce que Mutiopo kosala solution moko te, Mutiopo ya? Ye Zoe Kumbi kasi atinda mbongo yokende poto te. Ngai solution nini te? Bongo mbongo ye atindaka eza mpo yokende poto. Mbongo soki atindeli moto 200 ya kolia te, 200,5 nake kuna na jete, tika bazwaka mbongo, balongoli 5, bapesi bede, so bazwi virgule. Likambo nini? Mama, kita. Alongwa kuna, longwa, kokata ngai bapongi na ngai, bandoto ya moi, longwa ngai. Naoloba na douceur. Botambusi moko na bolembu. Bagoigoi mata na troisième, obeta ngai. Mama, lai na mata. Mata, obete ngai, mata, obeta ngai. Mama, luka solution na vie. Baninga na yo basi bazozokobo, basi mayele, basi makasi, baye kobima na mikili ya poto, bazwi mabala ya malongo, babali. Yo eloko nini osalaki awa? Azalaka nde kodebrouille, bande bomwana tia pasoli nzela. Yo bande bomwana, oteka nini? Nateka eloko te, parce que yo mona mal vie. Oza goigoy na age na bokolaka, bokozwa crayon komamika na elongo ntango ya nzambe, obala malongo. Esopakwa ya mama, baomona mwasi kitoko, mobali kitoko, bota bailelela, baomona biso. Kaka jugement, moto mpe okosala ngai jugement. Jugement ya nini yo kosala ngai? Jugement ya nini? Nabanda kolela mpo na yo? Moto koluka vie te, moto bolingi koteka to olingi kodebrouille te, kindumba. Ngai mana mibali bapesaka mbongo, okosala ekonzo te. Mobali oyo apesi, mobali oyo apesi, osala ekonzo, telemisa mesa, okosala yango te. Mpe kolia basharoma, kolia baboudin, kotia bamega, kobenga na bawhatsapp, kokɔta batiktok, kokanga bafoto shooting, okoki kobimisa te ligablo moko to kongola epai ya Jean, ozwi epai ya Mathieu, oki epai ya Simon, ntango okende epai ya Toma, esali mitomi okangisi, otelemisi mesa, okosala yango te. Alongba, beta ngai kasi. Omatisa ngai. Zipola ngai. Osimo te mpo oza mama na ngai, me naoka de. Zipola ngai, baza lokola bazipoliaki Macron. Zipola ngai. Bon, on peut goût, hein. Naomela yango te. Nga na tinga nyama te. Oh, mais yango yango bali misato banini. Bakoi no wezo vi mwa tembo no to koi. Puis des mois 2 3 wana esali ode chomo world. Ok, nde nauti oloba no tout à l'heure. Obelaka kombo Ebakata. Non, préfère kobenganga Ebakata, mama Ebakata te, madame te, parce que naa na baprojet malamu mpo na yo. Na bolingo jamais babengaka moko yaya. Okende tokomi na bolingo. Mais oza mobali. Ezala cool, oza mobali, oza mpe mwana Kini. Oyebisi nga ke obotama na Kini, ne grandi ya Kini. Nabotama na Kini, nalingi mpe na Kini, nga mpe nalingaka na Kini. Na na temps oloba no makambo ebele te, na façonne yo. Nga nde naza bona na nga marie. Mais naomona eloko moko boye epa mobali na nga eza te, na trouvanga epa no. Nga mpe na fiancé. Problème eza te, yo oza fiancé, nga naza marie. Alors tosala ndeni? Tosala bolingo ya bamarie. Yo ya fiancé, nga mpe mpona trouve eloko moko ezangi mpa mwasi epa ya fiancé na ngai na mpona trouve mpa na yo oye mpe aza na nini nde boye yo oza nango ofe tokalkule yango mpe. Nga nayebi mwasi no te, nga sikoyo na trouve eloko eza epa mobali na nga te epa na yo, so yo mpe sala effort oluka. Naosaka effort bon, totala no nde makambo nini. Mwasi no aza ndeni? Aza monene, aza mokie? Eza taille normale, aza taille normale, bazaki mwasi mpe so moni mpo osepela ndenge mwasi na bazaki mwasi. Kasi bongo te, oko aza taille normale, nga aza monene, eloko moko ye azangi eza kaka libele. Ese akokai na ngai libele? Wana kote wana eleki. Yango wana siko chéri, masolo yango tobanda nkamba wa mobali siko ozokanga soni poani o nga nini nakoyoka soni? Oza pressé. Te, na pressé te, na mpo nalingi yo. Nga nabombaa te, na bolingo nabombaa te. Nini ba maîtrise nani? Naokoka te. Naza pressé na bolingo. Nga aza na vitesse makasi, yebisaka kaka ke je t'aime, oteminga, moi je t'aime. Excité nga mbala moko. Si tokodeplace makambo nini ozoloba kogesho, nga nde omwa makambo ozosala, nga nde moto nakosala yango. A lelo te, a lelo te. Sikoyo nga mwasi na prête ta biloko osala eza makambo ya bolingo ya kala. Ya lelo ezali su bongo te, gesho. Ya lelo ezali bokutani ka tikotak. Ah oui. On peut évoluer. Eh, monde s'est évolué, s'il te plaît. Tosala eloko te, mais naka na posa okanga. Adi nakangi yo. Oh là là. Oh. Kitoko. S'il te plaît. Mamuta bolingo makasi. Makasi. Otikela te mangati makambo nayebi po wana. Nini yango te wana problème ya makolo, wana problème ya makolo, kasi okanga. Normalement, discours de ça, on apprécie. Quoi, vous y appréciez pour moi? Appréciez pour moi. Olinga obi olinga te. Ti makambo ezala su te, gesho oyo eza makambo ase ezanela, makambo ekoma somo balobaka su te ke o nalingi yo te, mais na baacte déjà comprendre ke naa na bolingo na yo. Na comprendre yango ya baacte posé déjà elakisi makambo ebele ebele, namoni ke eleka nango. Ça va, so namoni ke soko olingi nonga te. Nga mpe nayoki te naboyi, nga mpe nayoki te na ndimi, mais nayebi ke ntango okutana na biso lobi, omona te otya deya vitesse wana, otya moteur ya marche. Mama, siko nde tuta TV boye, olingi siko okoma mpona okoti na kati. Ozalaka zoba, yo ozalaka mokolo moko zoba mpenza. Eloko oyo bozalaka nango te. Papa Alain Safu atindelaka bino eloko oyo te. Ezalaki kaka boye ya moke. Oyo eza na bacouleur ebele ebele ezobima wana ezalaka na omoni na nzamba lele. Yokanango. Liziba. Mama, nayebi te sikoyo nasali oyo nasa mai. Mama. Oyo likolo ya banzete. Omoni na esobe. Etala la mer. Tanga makambo bakomi wana, bakomi. Okoba te, oyo nayebi, omoni. Oyo bakomi ya makambo yango ebungi nango. Ebongo ezotambola. Parc. Moni mama, eloko wana oyo tolalela wana ebimisa malili lobi na oyo wana tolalela na ebimisa. Olobi nini, yaya? Obeya ngai yaya, ngai nabotami, olandi otuna ngo naza bi omoni ngai na chasse bakisi na maboko to na baordonnance otosi te nasali na kati opota. En plus ebandi ndenge nini bino bovanda bakitio bobi bien? Mama na ngai Nicole acceptaka te babuzo basecteur bakitio eza ya tata na nga, ya mama na nga na ngai exauce fona vanda na bakitio bomonango nini? Basombaki bakiti. Bakiti hôpital. Mpona bato nyonso. Boyaki mpe bagynécologue nga sikoyo le nani mwana famille oyo, donc naza héritier, nayebi te. Oyo wana osa échange de parole ya moninga. Naoloba na ye, naoloba na mama na yo, naoloba na yo, naoloba na bino biso 4, naoloba na bino. Yo lingo osala nini? Yo lingo osala nini? Yo maki mama na miso nanga. Na mfingi. Oza nalobeli. Naoyebi, tala, naola so naobeta, naola soki yaya na yo nabeto na kati na mboka mboka boyo kobebisa. Mais mama no pauta mboka. Mama na mboka me asokwama. Yo. Beta ngai. Oyo eza première soin. Mais eza mpe na balina respect oyo aza mama na yo. Tala, kango kati na raisonne na fina kuwana. Tala malemo. Moni bakosi bakomo accepte nyonso bamama ozopermettre bana no bamata. Beste, yoka na mama ndenge aza leki na yo, ata make yo tobonisaka. Pardon, na osenga yo nika babenga na biso na ndako. Mama, obino okobeta exauce oyo yo omoni yo ngai ye naobanga nde ka papa. Soki oza famille na mai chance, omoni atike mama na ntongo ayakaki na Kisasa, mama moko azwi bozwi. Soki oza famille na mai chance, olingi olaisa ngonga nga na nsima ya mai chance mina ndeni. Merci. Yebisa mwana oyo tema mema bikeli na mboka, tema mema banzete na mboka. Nga na koka bunene te. Nga mama nanga alesanga miliki, amelisanga bamai chaque jour, nasokola 4 fois, donc na nzoto elembalema, na koka bunene ete ye ayebi ya nde babunda. Nga na bunene ete amema biloko nyonso ya mboka, nga na bunene ete yebisa akeba. Mwana oyo azwi éducation ya baboti, alobaka boye, amelaka ata mai te. Yo oza mwana moke to oza koko ya kala? Tosakana mama aboto to papa aboto to tobetana ebili to tobetana ebale na terrain ya mboka. Bayebisaki yo soki naza nani? Oza nani kasi? Oyebi te? Mpo nayeba, mpo na muta recensement famille oyo te. Papa na yo aza mobali na yo. Nakaboli bino mpe te. Mama na yo ayibanga mobali. Ayiba yo te na wenze te. Mobali ngo bateka yango na wenze, libala bateka yango na wenze oyo. Bana oyo bavandi wana ozobengana bakiti, bango nde bakolo biloko. Siko ngande mo naza droit ya kovanda na ndako. Kotielanga bitambala te loka motu na basokoli te akufeli mobali. Kotielanga bitambala te mama. Yebisa bana yo boye, ngai naza droit ya kobenganisa bango, bakepe mboka, bazongi mboka. Yebisa bango bongo. Consiste na ebele, mais comprendre bango na niveau nanga sikoyo. Nga nabimaka 20 te, nabimaka, nayeba esika nini nakenda kobeta porte. Na introduisaki badocument moko quelque part, badossier na nga, barépondre nga positivement nde naza boye. Nazwi mosala na banque, nazwi mosala na banque. Banque osiki ebimisaka mbongo? Banque oyo wana? Nasola mama, nasola pisi na mama. Ya tolobani naokoka nanga kaki bilemi otenga na banke awa pe banke ya Israel to banke Congo. Babanke oyo efomi sika awa biso babengi biso toyeba to nakuti badocument bazwi biso ba nouvelle unité so baconfirme biso nasi okobanda mosala mokoni yango kaka ye mama frais de fonctionnement ezobimela biso eyaka mingi te awa oyo babina biso permettre biso tosomba bilamba ndenge nini boya mosala fi tozala mwa propre epuis mbongo wana bakomisana mosusu wana ene azwa yango ndako tobongi tochange awa. Nyonso na mama Ya kesho aya nanga tokokangama binemi te yaya ti toloba te esalaka nga pasi. Tika na nasona mama. Tika ya silisa soki azwi mosala sika. Naleki na ngai wana respect trop. Te. Wana respect trop. Na changer. Nalandi makambo wana te, oza leki na ngai, otika leki na ngai tunasona na mama. Kasi nga mpe na yaya limbisanga so nasala yo mabe naka leki na yo. Na mpe na problème na yo te. Merci. Na mpe na problème na yo. Yo mama, il faut comprendre que nga nazaka mwana mosala oyo nazwi wana nayebi il faut nabatela yango po mosala eza papa na mama. Biso papa azala so envie te, tika na yo mama, bien que mo mpe mama nanga okombataka makasi bien Nzambe. Te, koloba bongo te Geshu. Ngai nazalaki kokombatre yo te, nazalaki kopesa yo nde baencouragement. Ezalaki makambo so nazalaki kosala, ezaka mwana na ngai telema sala. Nakolinga tofandaka kaka na ndako banda tokolalaka na sola mokakolea. Nazalaka kotindika yo nde otelema ozwa mosala oyo ozwi mosala. Nga mama nasepeli, nazwi kimia te. Mama, yo olobelaki ya Gesho mabe mingi. Kanga monoko na yo mama. Mwana onga na boti, naloba na ye mabe. Osala nga jugement, osala nga jugement likolo ya mwana onga na boti. Yo ndumba o nyama molaso bakosangana kopapa mepeso azaka na kaka nabelaki kesho mabe balala butu to na moi. Mwana onga moko na boti, nalobela ye mabe. Ndako tokozwa. Yo moto oyinaka kesho te. Ndako tokozwa. Okenda kesho kini kotia kaka soki bibi aye kuna yokende kotia kesho komeka tokomisa ndako yo hotele komeka te. Aza motema mabe mwana oyo motiopi, aza motema mabe kesho soki oyebaka te ndeko na basaka. Nga na susi ya ya na ngai yebi kombe nga nakamela ya na ngai ti ndenge aliaka biloko na ngai bongo ngai mo nasepelaka ya. Ozalaka kofinga yawa te, okomisi kesho so baba momba bayebi aliaka biloko yo tikaka na sani lokola mbwa. Boni kosakana mwana ngai mobali? Alimbisa ngai. Nalingaka na mwana ngai mobali te, nalingaka te na mwana ngai mobali moto atia ye mosapi. Ozali kati na ngai, ngai intellectuel, natali baclasse piston eyaka bato babranche ngai yo oloko tenge baclasse ebele yo kozala yo kozalazala na yo kuna nasi semaine oyo déjà. Oza kobanda. Ozobanda déjà makambo ye, donc toyazaka bamisaka frais de fonctionnement nasi lobi déjà makambo wana baosisi déjà kotraite badossier na biso, babisa biso frais de fonctionnement oyo epermettre tosomba bilamba et puis la mosusu nga ti na mois oyo esilaki mpo nazwi yanda. Yaya oyibaka na banke. Kanga monoko na tolia mabe oza kopesa ngai mwana. Te po tobonga te. Mindele ya banki, mindele ya banki babokela ye mbasu po akɔta ndako. Yo owa ndenge moko kombo na moyibi ya mwasi batala miso na kobeta lokwa mbwa lepi. Nali mabeni. Atina yo moyibi mpo na nini? C'est lui qui travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel. Mindele bakoma koboka ngadi ya mbasu baboma ye. Yaya, il faut yibaka. Ah, yo opesa conseil, nani baconseil? Je ne veux pas de tes conseils. Comment tu baconseil? Lobela ye kesho, sambisa ye. Ako baseye basikasika na. Mwana nga atangi kelasi makasi, licencie. Mamesile tozala na kimia, change. Mwana ngai kesho, mwana na ngai ya liboso na potie na kolenge nga moko natangisi, tata akufi kala, Nzambe merci. Ngai nakomi kodefisa mbongo. Ndumba nyama. Mama, ndumba nini yango ozofina? Yokai na gesho oyo batanga bano nga na boti batia mpe yo na kati. Opesa biso chance ko mama nini yango mpo tozala mapala. Nazwa chance na yo. Nga nazwa chance na yo, nakende. Lelo balukeli nga lokola ya gesho azwi mosala. Ye nde mwana ngai. Nga mwana te, merci. Le nez de la famille. Nakomi kobangabangabanga yo mpo naloba na yo ata likambo. Oza mobali na ngai, tobandi na pasi ata lelo oyo okomi bien. Mbongo na ofale ngai moto ya liboso nasepela nango na bana na yo. Ya Omari, opesaka ngai ata 100 francs te. Nakoma lokola boyi na ndako na yo. Omona nga salite, omona nga salite te, okipaka na yo te. Soki nayebisi bato ya libanda awa opekisa nga mpe ke soki batuni nga nalobaka te ke nga naza mwasi na yo. Otyanga na yo ozolala esika mosusu, nga nazolala esika mosusu. Yango mposa yango eza ozwa nga ndenge obandaki kozwa ngai kala, et puis opesa biso mbongo, nga na bana tolatata bilamba ya propre, tomonana mpe bato na yo na miso ya bato, ozala mpe na esengo ya koprésenter biso, tozala mpe propre. Esalaka ndenge nini ndenge omona nga na bana toza saleté boye? Nasala buzoba ya kolongola na village et puis ya koyano na capitale. Yo mama moto ayaka na biso. Ti lelo ozozwanoka forme ya bakinois te, et puis tu te permets koyebisa nga bapesa bino mbongo, ochange habillement. Bon, siko tokokoma bakinoise yango ndenge nini soki ozopesa biso mbongo te mpo tosomba bilamba, mpo tozala propre na miso ya bato? Obengana banda koyebisa bato ke nazalaka mwasi na yo kasi. Etali mbongo, je vais t'informer ke ngai asimba mbongo te. Soki oza besoin ya mbongo, sola nayebaka ta ye abimisaka mbongo. Ya Omar. Voilà. Naza mwasi na yo, naza mwasi no to naza mwasi te? Naza mwasi na yo ya liboso. Ozwi bavaleur na nyonso, opesi yango mpa mutu mosusu. Ngozi ozongisi nga nsima makasi, mosika na bana. Aza kos'intégrer, as'intégra ye. Soki omoni bosenti différence te na bakinoise, mais toi jusqu'aujourd'hui toujours. Ozopesa nga mbongo te, siko nakobonga ndenge nini ya Omar? Nakobonga ndenge nini ya mafuta opesaka te, savon opesaka te? Nga nakomi kolia biloko oyo. Aza mwasi lokola yo, osenga ye. Oza na savon te, oza na ya kolia te, oza na ya kosomba soki nini te. Yo nde mobali na nga to nga nake kosenga ye? Ye égal combien na ngai? Ye nde moto asimbaka mbongo. Ya Omar. Ye nde asimbaka. Ata ngai te, kasi ata bana na yo propre, ata bana na yo. Nalobi na déjà. Obimi. Te, nalali. Nasepeli, surtout chambre, c'est bon, mais cuisine eza nde mwa. Le 4 ezorefléter nga quand même. Ça va, ça passe. Wow, chéri, ondima te, oyebi bien moto eza mistake, chéri. Jeune banquier. Monsieur, appelle-moi monsieur le banquier, bien sûr. Chambre, c'est bon, la douche, non, c'est bon, mais la cuisine est petit, chéri. Non, dans un premier temps, on va s'adapter comme ça et puis quand on peut bana baoya, on va changer. Mais neti nga, on dirait nazonga nanga lisusu te. Eloko nazonga kaka na ndako, nakozwa nanga bilamba na yo vana po mobali boye, banquier principal. Désolé, nakoti kote. En tout cas, toutes tes propositions, na nazwaka yango toujours en compte. No propose nga yango. Nazonga nanga. Naosisa mpe oselumbisa mai wana nde nayaki nango, nalambeli, natie na makemba na mesa. Moto ka aller retour, moto ezeli nga, nazwi ka petit valise, natie awa na ye mpona kotika lisu te. Mimi, chez toi, je ne peux que refuser le coup de fou. So efilmeli na Na malila speed oyo eza na climat oyo mikolo eza, mobali na nana ntango otikelo lisusu te ke obaya odondwa baappartement mpe boso bofutela bafio mpe batula na bango bafio ya 450 likolo nango wifi baya ozwela ngai yo. Jeune banquier, chef d'agence, banini, azovanda ye moko ete. Na monga oyo nakoka te, ondie nakobenga mpe kaka na ndako bayeli ngai bilamba na ngai, nakomovana na ngai chéri. Non, mon amour, non, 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 j'arrive pas à te laisser chez. Nafandi na nga na libala nyonso tu, bato babandaka na début, tokobalanaka, tovandi ensemble, tosombi nzungu, totie mbongo na enveloppe, tomoni famille nga mpe famille olia mbongo aza nini. Na deuxième salaire nanga déjà, salaire moto oyo eza. Premier salaire babapesi famille, deuxième nde yokomosama. Bango mpo baza cinquième salaire. Tika bato bafuta masumu na bango, bango moko, papa. Non, non, la famille est sacrée, oyebi yango. Il y avait des gens, bato balobaki, bazongisaki, nalingi epano ezala. Eza mwasi malamu. Nalingi epano ezala. Wana amekaki na otala soki oloba nini. Pesa mama Liana mabe na ye ya ye, mpo nga na ofuta motu na motu selon misala na ye kaka. Na ofuta te mpo na salaire ya Gesho, naboya Gesho apesa mama nini, non, mpo nga na obénéficie nango yanga. Oui, totikala mokie ya boye, totikala mokie. Na 2022 bwa mingi te, botikala ba 4 basa boye. 3 te, ngai na mosusu wana, na mosusu. Georgine Lushimba. Na Mariette Chimwanga. Ah, Mariette Chimwanga, la patronne de Lille. Voilà des mois de Kati. Voilà, famille Lochine. Ah non, je te jure, famille, grande famille. Georgine, moi aussi, malamu. La patronne Mariette Chimwanga aussi, même. Même moi, Jean-Paul Abala, moi aussi, malamu, Laetitia Lochine. Eh, non, non, je l'adore. Même t'es avec moi. Il y a un moment, tu as eloko ekokanga net. Vraiment, vraiment. Ok, chérie, na sisa. D'accord. Allô, Maïdit. Papa, John the best. Almost now. Lolio na décision bino alobaka ya hôtel. Mais ofanda te, nafanda trop, même si hôtel na kozwa solution. Yo ma, na o regretter. Yo ma ange pas a moto. Oyo ozosala ange wana soki basali nga osepela ngo. Nafandi kaka na raisonner mpo azalaka ata mokie kaka na ndako. Pesa ange te, pesa ange mbongo abanda commerce. Po mwasi nazotia ye mal à l'aise. Pesa ye mbongo asala commerce, akota na baaffaire. Po mwasi ifo alukaka mpe, mwasi ifo alukaka, eza tata elaka mobali ere moko mpe mobali mpo akozanga. Pesa ye kaka mbongo akota na baaffaire. Toi tu es qui? Ta sœur? Bien sûr, ntango oloba ebele na kati ya famille ozojouer rôle nini? Ta petite sœur, tata mwasi ya bana na yo. Tu as parlé, je t'ai pas répondu. Omi porte parole à Ange. Tant Ange autaki village ya na atindelaki mbongo transport nga. Mais c'est ta femme. Ezanga te. Ayebi motu asalaki ke ye akoma awa na Kinshasa, ce n'est pas moi. Et puis Dede, kovanda na te mpo banda koimportune nga na mambo ya Ange. Soki otrouve ke Ange aza mal à l'aise dans cette maison, kotiaka so te patte là ici te, eza mbala na oya suka. Te yaya bambala eza na Et je t'interdis aujourd'hui. Yaya na oya kaka na leki na yo Ange, c'est ta femme, la mère de tes enfants. Ya na oya. Otuna ngai tout à l'heure aki soki basali nga ngo boye epai ya mobali mo boye osepela yo, nasi namona ata mobali na ozala nao na mibali yo. Naosala surprise. Oza mpe na mibali? Naosala surprise, nalukaka mpenza. Sentiment nosala nga surprise, nga nanga nani mpo osala nga surprise? Ya na nga. Soki osali nga surprise, qu'est-ce que je vais gagner? Oh, la joie, parce que je suis ta sœur. Bonheur na yo, luka ozala na molongani pembeni, luka surtout na période ya malili boye, elanga mwasi akovanda ye moko te. Oyebi basor na yo te na butu, tu es là ozotala nano ata kutu te kema osuka koma na malili oyo ya elanga, osukoli mai ya malili na ntongo, osukoli mai ya malili na pokwa, olala ndeni ya komizipa, baninga bazozala na esengo, olala na mobali pembe, yo oza kaka kointervenir na mambo etelo te. Talinga yaya. Zwa tangente kebe. Yaya, tozwa na compromis. Bima. Ange. Na compromis azwa na te. Bima bana. Aje kembe. Oye bango te. Tu sors, là va pour la troisième fois. Là va pour la troisième fois, t'es dans zone. Okomela mbwa babwaki les mailles. Allez bima. Mais c'est ta femme. Faut la solution. Ah, c'est elle qui a été entêtée. Hein. Eh, Ange! Oyo ma tika mona bato. Yebisanga. Bonjour Tati. Maman. Bonjour. L'écran. Oh, Zaka. Tika l'écran. Non. Pas pour l'homme matin. C'est bon. Yo, oh. Maman, nzambe. Otalaka ba vidéo moko basalaka na poto ya ba concurrence ya bambata, otie litama babeti oyo po obeti moninga, nakobouge motu na mbata nde otelemia. Yo na ye ya oma. Tikaka nakende. Natuni yo, outaki village mpo ya awa olukelaka baproblème na famille na nga. Alors pourquoi toi tu te permets ya makambo soki eleki awa na ndako okenda kobetelaki biso mpo yaza na ye? Et si tu continues comme ça, je vais te chasser de cette maison. Otelinga na balabala. Sepela ofanda oliaka lipa na yo na ntongo, bapesi yo fufu na pokwa, olali à l'aise. Azalaka ya na otaza mbai na yo. Bengaka ye Omar. Pakolo mbata. Mais bakende. Eza mbala suka. Mbala suka. Na otaza mbai na yo. Bengaka ye Omar. Ngai na obenge yaya. A mobali na yo. Oh, boni boye. Oye mpe mwa kala. Oboni baomonela mone yo boye. Wana mpe kitoko leki mpe. Nazoluka place na classe yo nazomona te. Natya na race nini? Nakende yo ma. Natya yo place nini? Catégorie nini natya yo? Nakende yo. Ya banyama, ya bandeke naomona te. Nakende yo ma. So natya yo ngembo bakomona yo nyama ndeke. Nazoya place natya yo te. Aloko liboso na nga. Na fioto. Lelo la na chambre na nga. Oyo ngai bima. Omema mbo bamala ba mire. Omema mbo bamala ba mire. Nga nalobelwa ngo lelo. C'est Grâce Yumba. Grâce Yumba. Oui, nga aza mposa na yo. Skin Corrector, Grâce Y, Skin Collector, Skin Collector, réparateur de peau. Yoka. Nduta eboyaki kobima, ata nduta eboyaki nzoto, elingaki nzoto na yo, donc ekobima. Toa na gel ya nduta, toa na gamme teint métis, toa na gamme teint caramel mpona bato mwindu, toa na peau, na gamme ultra blanchissante, toa na gamme blanchissante. Donc ata tampon efandaki 15 ans, aolongola, ekolongo, otikala na peau kitoko. Ekolongwa. Toa na ba ceinture Trop tard eza te. mpona ba poids, kokitisa poids na crise na libumu, etiko libumu poids. Toa na bati mpona kokitisa poids ya 28 jours cure. Toa na ba chapeau de bain, toa na ba chaussettes mpona bato ya rhumatisme, toza na ba gants mpona kolongola ba tampon, mpona kolongola ba tache, ba Oyo bato savon bachoko, hein? ya Nigeria. Hein? Toa na nyonso. Nyonso wana. Donc, yango Donc voilà, donc comprends. Yesu etekama partout, même na Congo. Loko ezotekama partout. Nayebi biso ntongo Ndenge eza solo na na mama kozamba. Grâce Yumba wana nazwa vertige ngabi, mais pourquoi basi ebele bazotambola baza salite boye, bazotambola salite boye na banduta na banzoto boye, ezosala bango Yanga kele. moke moke wana eza Omona ifo esila nyonso, ma jeune fille aza nanu mwana mokie, mais makolo ekomi na problème, ayeli bino solution ba chaussette. Nga mikolo nazoka makolo pasi, yango obai na nga kati kosolola na ye, donc na ate benga ye kaka siko, benga ye, esalela ye message kaka. Non, nazokomela ye, nazokomela ye ke akoma nzele, okoma sele mon voice, sele voice. Mama Grâce Yumba. Mama Grâce Yumba. Bonjour. En tout cas, na yoki ba voice no nyonso tout. Bozoswana na mobali na nga sikoyo Omar, po nayoki sangano makasi makasi, donc bandute ezokweya, oyo batashe ezokweya, oyo barhumatisme ezokweya, oyo mabubu minene ezokweya, oyo batampo ezokweya. Mama, nazwaki mwa moke, namonaki mwa tampon moko ya moke, naotindelo foto, naotindelo bafoto, tala ndenge naza na ndenge ezonga ndenge. Mama Grâce Yumba. Wana madame, hein, nayoki se voice, omoni ndenge azwi vertige. Nazwi bayaki pene kese. Nayebisi ye mwa bandutu ya mike mike azala nango epano eza ko asili, ozolongola yango na miniti ya moke. Après sikoyo nde aza na baninga, mama, baninga bakoma ba géographie na ba Soko otali bango, mama, okoyoka mawa. Bakoma na ba géographie na nzoto, ozotuna bango oyo eza ba lac Tanganyika na nzoto to nini. Mama, sungai na baningani wana, osilisa yango nyonso. Soki otali bango batampo lokola bato babwakela bango makala na elongi, sunga bango bazonga basi kitoko. Voilà, mais ngai nazobenga tout à l'heure. D'accord. Ekoki natindi déjà. Nalingi natuna yo nanu, yaya na yo Gesho asalaka na banke oyo ya solo to banke oyo wapi? Banke ezalaka ya solo, omoni banke ya lokuta ezala. Te, babanke eza modèle na modèle. Banke ya Lambert mpe ezali, oyebi banke ya Lambert? Lambert de Paris. Te, banke ya Lambert ya kodefisaka mbongo. Nayebi. Yango mpe babengaka yango Babanke banke te. babanke ya Babanke eza intérêt. midele midele. Te. Ngai ndenge namonaka Gesho lokola akoma assassin. Mama mpenza Gesho, nkombo na ye moko ayebi kokoma te, nkombo na ye ndenge po akoma Gesho Ngangi, ayebi kokoma nkombo na Kasi ye te. Gesho alobaka azalaka nani, licencié. Gesho ti lelo nga mama na yo, diplôme ya Gesho ya licence namona yango te. Mais okumisa yango ti, mama. Gesho azalaki ntango nyonso: mama, nakoti ISC. Sanza 2 alongwe: mama, nakomi na campus. Alongwe na campus: mama, nakomi na ISTP. Yango ekoshanaka sanzaka ekolo mikolo nyonso belikambo nini? Kasi yo nde Mokolo moto bakolaki okumisa bango, te. mama, bakole biso lelo. Gesho tokende na collation, mama te, biso balobi na collation na biso bato nabengaka be licencie, kasi mpo alobaka asisa na licence te. Kasi Gesho ayebi eloko te, nandimi te asalaka na banki. Gesho aza assassin. Ya Gesho asalaka na banki. Abomaka bato, nandimi te. Bango ya Ngai, sika. Mama, yoka. Omoni ya Gesho asalaka na banki. Mama omoni banki eza na makambo ebele. Ye aza motu moko lokola neti moto ba livraison. Bayebisaka ebimisa 200. Bimisa 2000. Balivre kuna na banke. Non, aza motu moko oyebi eloko te. Yoka mama ngam na oyebisa yo. Mondele oyebisa Gesho donne nous 5000 $, même 10 000 $. Ya Gesho omona ye nango bapesi siko bato bayo oservi bango na banke. Mama, banke eza na makambo ebele, ezaka te oyeba kotanga. Nalanda na banke oyo banke asaka ya Gombe. Ye nayebi, nayebi non. Kasi banke esika asaka na banke, banke eyebana te soki banke oyo wapi yoko basaka na banke. Basala na banke ya Gesho tobengaki le banke, a moto ya banke. Yoka eti asalaka na nini na banke na biso, Banque Centrale. Naza kondima mosala na Gesho te. Gesho ayebi kokoma te, nani akotia ye na banke? Bosondima te, soki fo azali. Licence akosakanga mokolo bakoleur. Gesho ake kozwa ekote oyo bato balataka ya collation, alati ekote wana ezanga robe. Bakolaka moto boko ekote ezanga robe. Ekomaka chemise na mwa mobali. Ye alataka, baninga balataka barobe. Se ye bayibaka ye robe wana. Alongba. Omoi te na seron mpe ayebaki baokolenga azalaki te na boye nango okende. Mama, c'est normal, akoma mosala a mobali oyo sepela. Liakoma demande d'emploi emonana te. Esika ya soma enveloppe ya chocolat, balingi batiaka demande d'emploi, bakende kotambola tambola, emonana te. Asenga ngai ticket, mama, nakende koluka mosala, emonana te. Asenganga bambongo, bosaki naye kosala demande epa mwasi ne mimi. Yo ozalaki to na hotel to na bar, esika vandelaka kuna, ayenda kolia bafufu. Nakovérifier jamais. Oyebi ke lelo toza le 25. Oui. Sans oyo esila le 31. Oui, nayebi. Totikaki kaka na 6 jours. Nayebi te. Il faut tofuta ti sikoyo, jusque là naomona obouge te. Mais ebakata, kobosana te ke ngai nazomona so te nani opesa fille oyo nata opesa ya veni mwana bato kutu na sacrifie. Mwana bato te, parce que ye atalaki miso ne likolo na yo, ayebi ndenge biso tozozwa te. Ye boko ayaki baavance epa na yo, aséduire yo, kosali opesaki ye bambongo te, aliaki bambongo te. Sikoyo ndenge eza wana, loko oza ya motu te na banganda ezazaza yango awa, banganda ezaza awa, bafille bazazaza baolukaka bango mibale. Kende rode moko, orode moko, osali bamakambo mpo biso tozala na kimia. Sikoyo ntango ozobake yo omoni no motu te, sikoyo lelo totika na 6 jours. Mais ntango omoma libanda, omoni ke ekomi na mwa bacalcul ebele. Calcul eza te, eza likambo ya tikotak, eya likambo ya tikotak. Sala eloko, nasala epa nani? Mais yo biloko osacrifie. Nasacrifie nani? Yo yebi te ke nga lokola na mokolo boso nake kolinga mobali nga moko, bato bakoma mabanga na bango. Me ndeti yo oza mobali, bayebi ke mobali eponaka nango te, akozwa nde mwana moke, akozwa nde mokolo. Kende luka bango, oluki bango, obimi na bango, osali ndeti olangwe, ona diplomatique ya mbongo, osali ndeti olangwe, bayibi na bango yango to bayibi nde place tozwa bango bongo ti na répertoire wana bato baza te. Benga nana. Mama, mama. Oui. Yo bese vraiment ezaka nini yango? Hein? Mama. Nani wana? Yo vraiment, mama na nga, mama, oyebi bien ke mokolo salon oyo alingaka te. Ntango akoya bali kogangaganga liso ata yo mo, mama na ngai. Est-ce que omona bien? Aladi amatisi na makolo na bakiti, mama, mais ozalaki anga. Nazalaki te, nazoprépare kuna, nazalaki te. Lamukelanga kuna, olungaka olukelanga makambo boye wana. Yo. Oh, olikambo te, beste yo. Beste bino olukela bato makambo. Oyo te likambo te, bandeko. Mama, benda ye wana, benda ye na bakiti ya bato ozobela, kende kola beste. Beste. Hein? Maman. Maman. Beste. Ah, oh mama. Eh, nini yango? Mama nini yango? Mama yo moto obeti bambata. Nabeti mbata nde yango te beste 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 beste. Akomadidi akomadidi yoka mwana na ngai mwana na ngai mami. Beste. Mama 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 yoka mama mama yoka mwana mama yoka mwana mama yoka mwana yoka mwana mama nzambe yanga nakufi nga nakufi nga nakufi nga nakufi omari mama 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 na ngai moto beti bambata mama beti mama nzambe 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 mama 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 Kevin Kevin. Mama beteka bambata mama beteka alali na kita bato balingaka te amisa ye kotelema mama na ngai mama mtabeti bambata mama mtabeti mama mtabeti bambata abeti bambata malakita bato. Felo ata ebongoni paradis gesho nakokota te. Eza lokola sata bongoli motema ingange. Ah, mobali na ngai mwasi ya mpona mwasi ya mobali na snap. Biso babafana tozalaka kabo la reine mere gesho nga nayembela soki mai ya miso ezali lizi. Oui, entre mamu mpo nini ye? SMS ya bolingo esauve mais entre non? C'est qui? Oui. Bafana mama la reine mere ebiminga c'est maintenant. Yango lobaka te yango se bana yango obota mokolo nini? Ndeko ya na makolo likolo boye pardon tikanga nanu. Bavitese boye ndenge nini? Lokola mobali nazwi ndako ekomeli yo aire nyonso wati olalaki awa? Non, en fait, navanda déjà wati. Ah oui. Banda miso azwa ndako ka 2 jours nalala te mikolo. Mimi kolinga obimisanga dongi te. Yo komi kovanda awa. Yo babala yo. Mabe. Eh mama te tokende o bien. Ah boni boni bafi bobwakama boza bashow boye ko. Kosekisanga te. Mama etambosa bana biso tosekela na mwana lokola gesha osika yo mona. Oh yo babala yo. Non, en fait, libala ekipaka te. Eboni kowelisa. Non, moi je vis comme en Europe, hein, Muchopi. Ah oui, biso na poto tobivaka boye. Bafi tobwakama oui tokoti na biso. Tobandi tobota bana mpo tosala mariage. Ejipodo tika ya nanga aza libre. Ya nanga ale banke. Tika ye asakana na basi oyo nyonso omela omela te. Oh mimi boni boye ko boni osisaka poso ye na ndako oyo. Ote nasepeli te. Nasepeli te. Tika ya nanga libre. Mimi kopianga kanda te. Kopianga kanda te tango bana na nini? Neloni. Eh Muchopi towela nini? Yo kombanda-mbanda na nga te. Yo koenemi enemi na nga te. Mobali mobali na nga ya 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 yo. Mimi osala vie makasi. Nde nalingela gesho. Likola ya na nga ndenge azwi mosala oyo eseki ndumba no esu. Non, en fait, omi na protéger mobali ngo bale banquier basi nyonso oyo tofuta na ba appartement hein. Basi nyonso misu likolo ya mibali ya bato. Eh, mimi tika ndako. Mobali ya mwindo atikala moko. Mimi tika ndako oyo misu tala ndenge opelisi lokola projecteur. Mimi tika ndako oyo. En tout cas, Yahweh Mabanza garçon noir na Istanbul, mobali ya mwindo lokola gesho ingange, ayebisi nga mimi kanga boué. Eh, Rosie, likolo nango mobali ya mwindo. Mama, makambo nga na osala Rosie yo poza moso osala nango. Na ba 2025 basi bandoke na bango bango moko. Obinga na kala nayeba ke mwasi akokotisa libala. Bapatricia Kinunu batelemisi kaka boye. Sika mwasi moko. Bana tokota lobi baotelemisa boye. Mais okumisela nga ki yo na famille beye na poto comment otika yo komikota na libala. Eh Mimi ndako non permettre jamais Mimi. Luka ndako na yo oyo eza ndako ya na ngai. Na na temps ya koya kosala nyonso na ndako ya ya na ngai. Mimi. Mimi. Niveau tokendela yango esenga mama ya. Parce que nini naomona eloko ya na ngai biso aza mposa azwa bafia ya banke baya mwa baya kosamise baya kosamise. Mimi tolingako te na biso tokokea mosusu omona lokola nesi tokosaka tolingako te osisinga mposa ovanda na ndako malili nyonso ezali na kati ya ndako esila omoka moto na nzoto. Mimi osi etula to nini mwana bandeko mobali ole bazofinga yo. Mimi oka soni te mama. Eh Mimi, tika otanga na songa lisu loka Jezabel. Oboni ko moto okanga mocope so efami mobali nango bafinga tro na otika oyo eza ndako. Okofingafinga ngai pamba likambo nayebi te o. Okoswanisanga na banzela. Mimi olonga na ndako okolonga ndako oyo nda decor na yo ozosimba okobima na ndako yango bobi moto atiaka ba ITR nyonso ekoyebana. Eza TV ekaka mocopi likolo na oyo moko osala yango bien na batata mibimba bato ozwaka nde omoninga gesho akotinga na kosala boye mpo ya bino basemeki bandeko ya basi yoyoyoyo bolingaka biso bandeko ya mibali te o. Mocope asala mosala te, biloko nyonso oza na ndako poussière na poussière, vele poussière, esane poussière, kopo poussière. To ngai na kosuka wapi na mwana mwasi ya boye ya pene ya yango mocope ya kobalaka yango mocope ya kobalaka mocopi nayebaka te soki akobalaka mwana mwasi sali te lokola mocopi nini oza kobenga nga lokola toza lokola naza na ndako na ngai te. Mama esenga kofanda tunanga nini biloko ya sali tosokola te me kolobaka pambapamba. Mpona nasoli bavere te batasi te mama mwana osokola yango mama oyo eza badivers yoka sikoyo lisolo na obetelo mama nake na ndako ya geshe tunake kuta na Mimi mama nake kuta Mimi na ndako ya gesho. Kotala gesho to alalaki kuna. Mama natali Mimi na etidie Mimi, Mimi avandaka na ye gesho. Nzambe. Mwana mwasi aza na mbamba lokola sonzo na kati na ebale. Likambo nini ya koluka mobali ya age na ye te na niveau na ye akokangama lokoso ntumba. Natuni Mimi yo ekosala nini a e navandaka awa ngabi te mwana mwasi abwakama mibali bazwa ye batika ye mama amoni lokola ya gesho azwi mosala mpe ya banki le banquier. Olengaka banki alingi batya kombo ye na banki badesine na kante okesho bisaka mbongo na banki. Natuni ye kalobi yo kokotya libala a biso tobali yo biso tobali yo comment ça fille ya chaud boye. Okoki obengana oboka biloko na ye libanda wana okomataki biloko nokangisa ovise yango libanda te. Mama. Ovise yango libanda te likambo nini obangi ye. Naobwaka ndenge mwasi. Deja kotaki alie ameli asali nyonso ya moni okwa mwasi ya libala nakwapesanga réponse. Kofinga nyonso nga nafingaka ntango nyonso aza moto akende kofanda ndako ya lokwa ngai akota te. Ata mibali na ngai nazwaka soki neti mobali moko azwi ndako afana kota boye te il faut bala ngai. Mobali pabala mobali akomi kosala na banki akomi na mbongo mpo mbongo eza kosopa na maboko na makolo soki azalaki mwasi ya malongo nyonso mobali yambo ngai nakokota na ndako na yo bala ngai na. Mama Mimi angi abeta ye gesho eloko ya 6 mois oyo leta laka otuna ye oyo deya tobalana. Mwana mwasi wana azalaka na ndoki soki okamata microscope te okomona aza na kati ya ndoki na nzoto. Mama oyebike 6 mois leta yebaki wana ya libala so. Nakolobela gesho pesa ngai telefone abenga gesho ngo nafinga pesa ngai telefone aza na mosala. Pesa ngai telefone afinga azwa crise na mosala kati ya mosala. Ero aza mosala mo libani na bango wana namona ye te me ndeka ye. Bake ya zoba yo moto okosala esika monene oza cadre na mosala okobala mwasi te okobala mwasi te. Ye kesho akozwa ne basi mosusu, falakisa mpe mimi ke na ntango ya mpasi osunga ye nga, mele nga nazwi mosala na bali na nga mwasi mosusu. Nde tomona baetudia basala yango. Basi ya kitoko bazali mokili otali basi mosusu mimi mimi aza mwasi ndumba ya koma kombe eloko basalela mama ye eloko basalela mama ye mimi mwasi oyo bayemba na nzembo eloko basalela nde mimi si ata poto.